so fula ba chaîne na bangote. Donc la baronne aza pour le droit ya kolela pe matière moko mbongo. Donc la Chine dans la kati ya Kilibi ete ka vraiment kitoko na féliciter la baronne on fait bango bien. Na kiti na ngai. Merci beaucoup. C'est bon, Zimeli Goudel, Italibino Tandeli, Mami Alobaka. Bonjour, maman. Bonjour, Karine. Karine Mokondi. Bon, ma sœur, en tout cas, ngai na lingina lobano boeke. Ozana mama asambelaka, yo moko pe osambelaka. Na likambo ekweleli yo, donc faut koyeba volonté ya Nzambe, ma sœur, omoni. Faut koyeba volonté ya Nzambe, Nzambe akolobela ne mama. Akolakisa ye qu'est-ce que maman akoko sala pona yo parce que maman est servant de Dieu abondelaka donc Nzambe akotika te ke makambo elekaka boisa alakisa maman qu'est-ce que maman akosala pona yo moni donc il faut kobondela pe kotia yango na maboko ya Nzambe. Voilà, soki Nzambe alobi mama ye moko pe ayebi ndenge nini akobondela mpona yo mpo akata balien nyonso tu wana mpo ozala na yo libre. En tout cas nga nakoloba boye biso nga nazoloba boso naza moto bandundu biso na toyoka te ke o libala ese boti bazongisa mbongo biso na nayoka ngo te babiloko wana ezala mingi bakutimi ya baluba tout ça mais biso bato bandundu ezala nango te so esi boboti do libala vraimen eza consommer donc bazongisaka mbongo te parce que bana baza na kati omoni donc eloko na koyebiso kaka associé Nzambe mama Charlotte a aidé yo na kobondela donc Nzambe akosunga yo omoni makambo ya mabalo mama ma force takate so mutu alingi yo aolinga ololengo ozali mais soki omoni ke mutu akomosala neti biloko baforcaka te mama donc nga naza pour na yebi makambo nazoloba soki bolingo eza te c'est pas la peine forcer okozwa pe mutu akolinga yo comme ozali Karine donc kobanga te kolenga eloko moko te tuna volonté ya Nzambe mais côté ya kolinga mobali ngai na kopesa conseil boke soki oyebi volonté ya Nzambe okomona pe okotrouver mutu moko ya bien tout de suite pe bobandi vie na bino pe bien kozela te obanda kovanda obanda non okosala vie na yo soki ovandi longtemps bongo yo moko okomona okoma na basusi banini c'est pas bon ozomona donc ezala posé Nzambe alobela yo alobela mama osala vie no mosusu mpo bosana basusi nyonso tu wana omoni donc conseil na ngai ezali zala na courage merci bon bina beti na Chine Kilibi nga na beti na bino Kilibi te bino monde bo na beti bino Kilibi te bino bo samblier ou na cause bino nga na rola bo ambassadeur page publicitaire. Un grand merci à David de Mangaya Motema ya Fanny Chisekedi. David Mangaya clin d'œil boss dit sans oublier bana il faut voter numéro 20 Fatih Béton Nini l'élection je bana kala mingi te biso to voter numéro 20 toujours. Un grand merci à Junior Kabana au coach meilleur buteur de mon pays. Au Kocha, sans oublier Ludovic Roi Manitou dans Afrique du Sud, boss na Jimmy Bella, Poison, un grand merci aussi à toi, boss Abeda Chouchouchou, boss Abeda Chou, et tout boss pour la bana Lausanne, tout le Bella, oh comment DJ, un peu de banga bien, ma fête yango yo beaucoup et pas ya Romain Mokati, à complicité avec Yves d'Or, na Katia Lausanne, si Dieu fait grâce. Na ba fête awa Tokyo beta to pour l'observer comment il se passe ça waouh donc mama toyo kao la baronne azaki na banda kale banda ubanda kina zaki toyo ki ba conseil nyonso mais omoni ba força eloko ti yo mto yako présenter biso yo mo peso omoni ke esika o koko vanda te c'est toi parce que mutu akufaka kenda aka ye moka kenda kanina mwana kenda kanina mobali
so omoni ovandi place omoni ke place sapato wana eza kosoa donc ça veut dire que eza yango likolo na yo te essaye kosupporte lelo yango lelo boye bafie ebele bazokufa na maladi likolo ya kosupporte motu moko baosala vi na ye yozelaka ye obanda kozela etika mamambo ebele tomonana na biso ngo deja na kifiansa ke mobali oyo aza na ye boye mais amour nde moto ekangaka biso misu ke nabala ye kaka peut-être akochange mais oyo omonake na kati su to bobalani eye soupir donc ça veut dire ke nzambe esalakisaki yo ke bamaka mosusu boye oyo omonaki yango omonaki kaka te nalingi ye akochange tututu mais soki achange na ye te esengeli ke ovandi oboti omoni ke simbi nango te mwa mama kaka nde oyo ote koloba kanga biloko prend ton lit et marche vie ezaka moko Marie Misamba kufa zonga te bato tu bakufaka baozonga na bango te oyo omoni ke eza primordial eza bien mpona yo tu le fais il faut pas écouter les gens parce que le numéro de Karine numéro nanga mboka boko maintenant numéro na commentaire on aime bien participer na appel boko ma numéro nanga na commentaire loba maman donc vie eza ya yo Karine eza ya yo oyo ozoveki oyo nyonso omonaka ezalaka yo ntango ozala mpe na pasi olelaka yo moko donc lelo mpe boye so mpe malikambo ezwi yo biso oyo toza Karine biso toza bachinois ye biso nyonso boye mais pasi oyo to mosusu mama bino na bafamile bino baoyoka biso toyoka ngo vraimen bongo te ocomprendre vie eza ya yo bana baza ya yo Dieu merci Dieu t'a donné les enfants oyo ezalaki bato bamonaki ezalaki impossible mais là tu penses à tes enfants mibali na biso azui appel oui na kati yango mibali na biso baza mitema mabe moto esika bolingo ezalaka sincere babongisaka omoni libala oyo bato balobaka o te bunda bitumba babundaka ovana motu ndako moko kaka ndenge ute kolobake azotrompe yo me bozoswana bozalaka place moko mobali deya ntango esi akeya longwe na ndako oza su na contrôle na ye te donc ntango oza na contrôle na ye te wana akoyelo mpe maladi akoyelo mpe bamakambo ebelebele ariete aza wana bala misusu pe oba robotama baroya bazana la vie continue si ça marche pas ça ne marche pas tu te tues pas tu fais ta vie kolanda na omutu te parce que moi soko tolandi kama bamama biso ba 1960 soko toyebisi bango to bazonga na libala na ngonga ya lelo na mambanda ovive mutu moko to ndima oyo nga alingai na participe ka yango wana merci la suivante azui appel yaya toyoka o micro neza yokamboza yana fungula allô ma chérie oui allô bonsoir bonjour bonjour maman en tout cas la baronne nasepeli ndenge omatisi nga c'est la première fois na assisté na live na yo nalandaka na ngai yo me nazalaka na batani mingi te na balive nauti oyoka histoire na yo namoni bandeko bazokoma bamisusu balobi eza lokuta zela ma chérie zela kwa maman na téléphone zela ma chérie zela allô maman bonjour Karine bonjour maman toyoka ngai nayoki neti bato nyonso bazoloba mais mpo na nga nakangaka maloba na yo Karine un jour aloba soki mobali na nga azwi mwasi ou bien mwasi azobima na mobali na nga yeba ozobima na mobali ya Karine mokonzi alors nga mobali na ngai te mpo na yo yo nde kotika mobali na nga mpo nde ozobima na mobali na nga oyebi kozobima na mobali ya Karine mokonzi mama pena na bekombo olobi bien soki mwasi azobima na mobali na nga siko aussi longtemps na conscience na nga na yebi aza esi mobali na nga te na yo tika tana ta omoni mama bino bozoya koloba makambo oyo bino mo bome oki maîtriser question mpe kopose te nga nalobaka mpe nasala baémission na lingala elakike makambo nalobaka na lingala naobi bien ke soki mwasi obima na mobali na nga mais aussi longtemps aza esi mobali na nga te donc se mwasi obima na ye aobima na mobali ya Karine mokonzi te Karine mama zwaka na yo bana no baza babebe zwaka na yo obokola bana na yo eloko na koloba noka ya suka yango wana zwaka na yo obokola bana na yo bana no baza babebe kolanda teke yo zwana yo mobali mobali babaka bongo zwana mobali ko obanda ka ndenge wana te no ofanda bongo mpona bana na yo
bango mama bana so ba kuli ba sa vita ba ko ngapi vita na ko bana pona bana na yo obokola bana na ba pusana ba kola bana no bazana ba bébé donc quand musala na yo en place bokola ba bana na yo ko kala preta ko za mobilité to ole ba o la kisake ngabe ba lingana nga ngala tulaka te non mama eza question na solo ba tiboka question na nga ma bena bino ndebu ay pardon na lembi na ko expliquer na muni na lobika azwa to ko na bana na yo bana no baza ba bébé bokola bana na yo merci merci beaucoup okay continue on a kataki maloba ya ine ok d'accord merci beaucoup en fait nga pe na kolobaka lokwa bandeko nyonso Karine Mokonzi osubir mambo ebele na communauté na biso moto nyonso ayebi oyo osubir na communauté na biso mpona nga ce qui est primordial mpona Mokonzi pour le moment pardon WhatsApp à France ou bien à WhatsApp loba maman allô oza déjà na mwana Karine Bokola nde angeta le reste tout ton bal ya to yo ko musika loba mo makasi ah bon nalobi nabi boye nako intervenir à le roi bandeko nyonso en disant que d'abord premièrement Toyoko. Alors pour le moment on dit connexion. Allô, bonjour maman à la téléphone. Allô, bonjour. Bonjour. Karine. Bien maman grâce. Na bengi pona moi na tindi ba voice ozoyoka kaka te yango na bengi nalobi ata libala so lokufi est-ce que koko bomba ngo te pona yo moko obimisa ngo kana internet ngake mna bimisi so il est déjà internet mais comme il matière kasi yo vanda maman grâce na vanda na musu ba ko tambongo na kombo na nga sala kaos mais kasi yango nalobi tika yango nalobi tika papa évite biso ata yo boy papa maman grâce nga na otanga kombo ba s'il vous plaît yango nalobi apesa biso bana biso twana ese non maman grâce na kati yo ba kombo ba douter soko lo ba mama na fungo s'il vous plaît merci tika mama bozo sala ezo se féliciter pardon oteme esala pasi makambo tosala nde nga mpena na nga mpena ya solo mama naosepela na nga te esala nga pasi na matoi na miso ok parce que yo moko ozala conseillère okonsoyaka bato olingaka te mwana azanga tata mwana soko azala na tata sikoyo yo ozosala eza nini ebongo esaka na tata na makasi te magrâce ozaka osige pardon biso merci na yo ok ciao Zela boze l'appel mususu ya téléphone bata TikTok boze la pardon. Allô la baron Antoni. Oui ça va. Eza na makambo kifeli na ngote. Ngana ina lobaka omoni wale kaki lobi na TikTok bien pour na père puis bilong na bino eke bien to ke voter na biso ya. Non bien na TikTok. Alobi livino soki Steven soki Stavin. Ala mobali te Rachel Amosneka yem kami pamba ke paneo bino mbale si beta mona malamu Elvino na ofisi makamba solo na ifisi makamba solo prophétie boze la kabo tout ces wana te manga na santa ki yango couple dans ce makamba solo je te jure Karine na biso vérité zela topesa ngo to omona olukanga eki oloba mwasi mo abengaki aloba ema nazo biso solo Karine yo nayebaanga mpe namonaki yango eloni bomonaki garso bato na soline ka alobi ka mpona émission biso Karine elongi na ye na elongi na yo na ndenge osolola amwana malamu yo
makambo ba émission oza mwasi ya libala ye pe mwana malamu Karine tovanda tozela okomo eza azarta yaki na émission na tovanda tozela okomona tika non tovanda kaka tozela no eza te oui pe eza te mais tovanda kaka totala okomona ye moko kota aza aoloba ntuka moto aniati aza na mwasi ye nde mwasi na ye nazoya biso makambo mosusu omona esalama ondire azara oyo aye boye bokutani na circonstance mo boye me nzoka nde mobali no ye wana nde circonstance wana moto esalaki bosolola nazoya biso verité totala bino mo bomona nazoya biso makambo aso oyo lilobi ntango naolanda live wana tina suka na bi kasi mobali ya Karine yeyo te bango balende nao bayebi te yo oyebi te ye mpe ayebi te mais tina bakantana yambaki po mobali na yamba osanga tumisa tika yo oyebi na yo likambo zoloba nga moko mpe namonaki yango lobi namonaki esimbaki makasi Karine eza molimo moko etambolaki wana otebi na bi kasi mosi na mobali baosolo mwana ana aza mwa malamu yo mpe mwa malamu tala na biso mobali no yo wana vanda na yo kipe na obana noisa solo etosali bien opesi bango besite na makambo yo moko lia mbongo ya makambo na yo yo moko otonga yo soki batie totie ya biso eumela te esimbaki mwa mobali yana me wana eyaki nango yango moko nzambe ye moko abenge molimo santo songisongi apusie pembe na yo atie bino wana ayeba oloba na respect mwana mobali yango aloba na respect waye ebo ere akotaki anglais ifalomona Karine anglais idete aosandika émission ne normal ye mpe azalaki ne na ide te kotala nini wana azalaki ne mpe na ide te aosandika émission nga nde namonaki yango bango mibale bamonaki te me nga namonaki yango nga mpe namonaki en tout cas nga namonaki me namonaki yango epuis nasantaki yango epuis ntango ekosalema na okamwa te bino bozoloba bato na bakommentaire botika bilobela mwasi nini o mwa mobali ana bimisi kuna leki Karine aleki ata mupenda Karine botika biso to na malamu basi nyonso baa na bango bien me Karine aza mwa malamu aza mwasi ya libala asala moko azala mwasi ya libala mama ya ndako antuka wana eza ndenge atindama na mokili akutani nde na bato ya malonga te me oyo akoya tu ovanda na okoka kalme esala makambo na yo nzambe tozala toujours na yo osambelaka deja oyebi bible continue kaka okolonga na mobali na mokolo libala wana ekosalama obe mokolo garso na koyebi biso Karine oyebi navandaki na raisonne voi oyongamu na opengo oloba moto amonaki Karine na biso lobi nalandi live epi kasi o madame emite bayebi nde bonjour mama Karine bato bazobengana na WhatsApp Tata YouTube na katika kwa mnaanga nimero na Belgique na ba commentaire si s'il vous plaît pas na bato bazobengana on a fait une thèse bata besoin c'est que d'abord ils ont dérangé en fait non il y a pas na WhatsApp il y a Belgique WhatsApp na ya France bonjour maman Karine bonjour maman Karine bonjour ya to yo na sipo ah ok maman Karine ngana matika Mama Karine ngana matika pour apeso kaka conseil mo mukie mama Karine ba mama nde bato balata souci ya bana pardon obiso bangole tolobaka ou favori pardon mama pardon na sengi yo pena motema bolingo limbisa
vanda na libala bokola bana na yo kolanda te o ya pensi au conseil boma libala mama eza yango bien oboma no libala ya manembe no pose wana mutapesi na conseil oboma libala te ok ozwi mobali mosusu bovandi na yo mais mobali wana akolinga bana wana te koleka papa na bango omoni papa na bango kande moto akolinga bana na ye makasi ke sa soit mwana asali nini papa na bango kolinga ka bana wana pardon mama vanda na libala na yo bokola bana na yo mama libala esi ekufa mama na nga oyebi nayoki pasi nga nayoka mpona bana so ya bana ana ezaka papa bango moto akozwa pardon mama lembisa motema mama bino bozosola na nga makambo ya pase nga nazebisa bino président libala esi ekufa sipo nalembisa libala ekufa ezonga ndeni moto na moto aosala ya vi na ye jésus oyebi ezosala pasi ezosala biso pasi mpenza pasi ekosila eza makambo eyaka pasi esila mashine oyo nalingai nalobaka yango wana na kiti na nga mama bozala bien merci monsieur la suivante naingi na kate bonjour mami osonele nga loba mama ya toyoko oui allo Karine boni bien maman eza juste kuna oloba conseil te na kotunoka mwa 2 ou 3 questions mo malgré yo moko yoka no pe conseil te ndenge ozoloba nalandi mwa moke kazi na oyebi déjà c'est bon yo yoka no conseil te mpo nalandaka yo c'est la première fois nakota nakota na live na yo yo molongo alors quand on a conseil yo bide no yo kati donc ça sert à rien de bakende malamu tala live na se mama pasa moko yo na pour na WhatsApp lobby online pour tout ça système non conseil na zano soko longo na Jean okina Pierre barandenge moko soko luki Pierre okina Thomas barandenge moko okina Thomas okina Nanto barandenge moko comme le conseil et moko timba c'est bon to benga na mais c'est en clairo mindele ba ozaka ndenge moko to benga na WhatsApp na bengo so c'est émission oyo ki sert dans le vidéo na mona so bataka ndenge moko yo komana c'est là. Oui, mami. Bonjour, chérie. Wiki naloba kaka wiki ser ndenge alobi bango nyonso bazaka ndenge moko kolanda conseil ba mama ponya ya poto te badiabulu bapesa ba conseil ba ndoki yo moko oza conscient na vie na yo kokocha diable te na vie na yo conseil na baka ngwala kokocha diable te bon merci beaucoup au revoir ba mama bino nde boboma vous avez mis ça yo kokotisa diable na kotisi diable beaucoup mana okosela diable makambo ba émission esi ekufa yo zo baba kotisa diable te ba kotisa diable te na eloko esi ekufa ou bien boyo ekufa epana yo epana nga na yebi ekufa te ezali nga te siko nga kolo nzoto mutu na oloba na yo zo esi nga na yebi tika kokotisa diable tika kokotisa diable. Merci beaucoup, au revoir. Au revoir. Non, ba chinois boye pété. Nga kolo nzoto, likambo nanga, sujet nanga. On a mon poété à part dans la Chine, hein. N'habitez ce que vous avez fait. Bonjour, Caroline, bonjour. Bonjour, maman. Maman, faut se déranger, moi, j'ai un grand frère qui cherche une bonne femme. Hein? Ce que je sais, c'est que maman tika, on a pêché au grand frère na ngai. Azoluka moi si abala. Hein? Grand frère n'a agi. Maman, il fait un bon tonton pour toi. Il est un bon tonton. Maman, on a 45 ans. On a 45 ans. On a 3 bananes.
Bana te. Bana baza ate bana bana na nini na bled. Ah ba yala ba mpe ate. Wana to bandona lukambongo abengisa bana balo mwakini ba ya poto no nda. Aza kutu na bulu wana te bana ba roya awa te bana mama na bango. Yaza awa alingi kutu ba fille ninga alingi mwasa lo sambo. Na bi mama bango na ye libala ezato esila. Esila tongo. Aza mwindu to pembe. Kabe ningi olinga na eba kuna yo. Slim eza. Mama, kote kuna koloba te makambu tu oke. Aza na locks to aza suti mikuse. Mama, oyebi Greg David. Greg David na ebi. Greg kaka ndenge mona Greg David. Mama malembi. Aza 1m50. 1m80. Oh, ti alikinga dena. Aza mwindo, aza pembe taza mwindo. Oyo nene ya to mwindo moko ya bo. Nene ya la mwindo. Nene ya ko finga nga mama kare boma moto. Mwindu ya banene ya te, na bimwinda banene ya te, ba mwindu ya ngolo ya ba garçon na pena ya ba kerli, un bon tonton. Nene ya peli pena. Mama, wana yona kudamu na yo za suko na ba garçon na te, yo faut un bon tonton. Il faut un bon tonton. On a dit son vérité, Karine. Un jour, on peut faire raison. Il faut lui un bon tonton. Azé colonie. Posez colonie. Azé piteke. Bateke boliani. Plat possible. Il faut quoi, maman? Quoi, madame Possé? Il faut que l'on renonce. Mais spécialité, la bise, c'est pas quoi. Avant d'aller en Bogani. Il y a un na France. Avant d'aller à Paris 16e. À Salani. As avocat. Hey! Maman, comme l'avocat à Paris. As congolais 100% te. As muteke 50. Lingala na pasi. Ayebi lingala na pasi. O do ya ko lobo mo nde ba na koto ba lobaka. Alobaka ndi ko koto ba lobaka. Mo lingala mo ya za makasi na oloba kiteke. Non français, anglais, espagnol parce que vous me la peine Espagne. Atenga ina msebuzana yana. Non, aza awati. Nga nazo sola na yo na sola kina yenga bomo na rabiti na stipula ne pa ba biloko ba réseaux sociaux na ko pakate et tout. Ya la lingi biloko yo te ya ba réseaux sociaux. Ana ba chemise à pembe. Mama, ce que na tindo le photo ne awa. En tout cas, papa ba na place azali a rozonga mba. Tinda na WhatsApp à Belgique kande to. Na zana ni ngona yebi ma ba réseaux sociaux te. Nga na koti ka ba ko mama ko umela te. Te moyena ti bafana. Tinda na nini na message TikTok, tinda WhatsApp na Belgique. De le numéro de message. La rose de la maman. Sinon, tu es ce que Simbi gloire à Dieu. Ce que Simbi te maman, tika kune loko zate na c'est loko zate. Wazo ba pembeni wana papa bana. Non, télé, nature télé, pasteur Ivan Castano. Ana poto de kono ana bana te ana poto kana ki. Na poto azana bana te. Azana bana te aza trop makamaka lingi mwasi mo ado. Ye mwasi a comprimé les problèmes ezaka photo convaincre pour na Henrietta. Henrietta déjà bazo adopté pas jouer. Henrietta ko bangele te jobo ozoi. Non, ezaka ko solola makamno ezaka ko solola. Oye bani ko solola na ye et tout pour na Henrietta. Ko solola na espagnol. Ko solola na mnoni, na ki espagnol to na français. Na lingala pe français. Ko na makasi na ki espagnol. Ah, yo ba ola maramutu wana c'est bon comment estás tu kitoko. Voilà. Ok, buenos días. Je crois que comme le numéro dans le message n'est pas ma femme. Merci. Maman, on a bien en tout cas, mon temps, on a sauté pour te kangi déjà place. Hein, maman?
Merci, belle sœur. Merci beaucoup. Mayele, maman. Mayele. Hey, Nkolo. Tabwana mokilo mwana ndema yanzi zokota batula makolo. Abi embo tondona amwindu memwinda la nene ya ti elakisi nini mama koluka nene ya problème. Yama nene esa nini. Ma chérie, tozo porter la fouelo micro. Bon, on a commis des gens occupés, bon, qui belle sœur nanga, donc je vais t'indiquer dans photo, on a testé dans photo. Oui, maman. Karine, il faut les MBTP. Il y a un agent, c'est la soleil, il faut être en rapport en attaque. Pendant qu'on a la chambre, on a été il y a pas de problème, ils ont un oui, n'allez à maï, non, comprendre bien en route. Donc, la soleil, on a un rapport là-bas. Yépé, si tu peux. Maman, Toyo. Karine, bonjour. Bonjour, maman. Boni. Bien, maman. En fait, nga nina lo babo ya Karine. Nga no baka yangai mukwe, yangai. Voilà. Nazwa tu ba problème na mobile na ngai ça fait 6 ans. Kaka makamka ya ko tromper oyo a tromper pela na proche na ngai tout. Mais siko na tali na kini na bota bana batata mibale misatu 4 soon. Na bonisi na mobile na nga so nzamba sungi nga za poto lemso ane proche mobile na nga pe awya. Donc pour nga na moni kaka ni kambo na papier vie na ngona trop tardé. Eza ngoya ba moi. Donc bobongisa yo moko lobaka ke okokopier via ya mama Charlotte teni nga bota bino batata so mibale. Okopier batata siko lelo lingo copier vi wana donc on a moi répondre tezana sisa na boss na mama to solo bifo na répondre pour oloba sinon te kwa mpenda olobi bien to bonisa mais je t'informe que bali ici pour forme de comment na bagagement na yini OK oki kwa wana bon et l'homme est allé nous passer vite bon ça ça bon ça bien que l'équipe bon on va comprendre ça mananga pe bien bon ça tu dis que bon atina bandela ni ba foko je te pas internet non on est qui me mama pe ça na lobi boy place temps ya bon ça bien tuana to komi mutanta kwa bagagement na di place toza pe ça c'est qu'on conseille la place toza ya conseil na ngasiku ya ngolo na pesi na exemple na ngambo ngape na kamona kina mobile na 6 ans ya kendaki na vie na ngape na kendaki na vie na ba mais après kaka marraine na biso alemba ki tesoka ki côté na ya bengi alobi aye côté na nga bengi alobi na minute to ko ki terrain d'attente ici année prochaine au ya poto donc yo pe na vie be beaucoup bu sape malheureusement ça c'est pas le cas bon la Karine aux adoki maman bon pe silaka oui bien on dit et silaka après ils ont rappelé on a pour moi yo bolime silaka et après ils ont kaka arrêtam ta cause on sabino bon peut-être si vous êtes libre yo za libre y pas un libre ndé en temps pour ça mais c'est ça qu'il y a un engagement yo pose un engagement en tout cas comme difficile parce que on est obligé on se soumettre à l'engagement aux anango mais moi il pose à obligé à répondre à ma besoin engagement aux anango alors et ça plutôt pas les et puis c'est des bolingo sili izaka bolo kana ndenge à la fiable bwana mwana il faut tout sur le rapport na mwana voilà exactement. Question ami bale olingo copier ne mama Charlotte abota bino tenangira copier te pour mama biso babala ka etenga babalinga et puis mobile a préféré to kabona donc il y a des différents nga mama biso babala qui est ya zana kanga mikono chama kile mama biso za vi o ya ndé ko mini nga feza vi na minute donc nga penza na boti babalinga pe na ki fidèle ti libale ka to panzani
Voilà. C'est ça la différence. Loba na mama na oyo. Micro na ifungwa mate. Allô mama Loba, fungola ta micro kuna. Loba to oyo ka. Bonne chance na décision na mais pour na ngai bobungisa na papier vi aussi ça robota na papier vi pour les gens le quotidien là bisiko pardon bon voilà le bobungisa papa moi non. Merci. Ok. La suivante. Bonjour Karine.